Mote bande kobalandia radio télévision Kimbangiste bana papa Simon Kimbangu esika nyoso bino bozwami. Merci na confiance bokope sakabiso na kolanda reportage sur le Kimbangisme o ezali moko ya programme ya Ratelki France o ekolobela kabobele mayeli ngomba ya tata Simon Kimbangu ezali kosala kati na mokini mobimba. Na programme na biso ya lelo tokolobela likambo o etali témoignage. Ya solo batata ba mama likambo ya témoignage ezali likambo ko munene. Tomoni ete bakoko na biso to batu mingi batiki mokili oyo bayebaki makambo mingi ya likambo etali papa Simon Kimbangu. Pamba te biso tozali na histoire vraiment te biso batu bayindo. Ezali nde tata Simon Kimbangu molimo mosantu yenda azali komemela biso likambo etali ya bakoko na biso pamba te tomiyebaki te. Kasi yango wana nde a partir na ye tobandi ko tracer histoire. Kasi tango ba koko to bato nyoso o bayeba ki likambo tata Simon Kimbangu moko na moko banda na likambo papa Mfumalonga zaiki koloba na biso wuta papa Simon Kimbangu tokomi na ba papa na biso tino lelo mingi bayeba ki likambo wana bakambo ebele oyo papa Diangenda to batata na biso bazaiki koyesa biso me bayebisa ki biso yango te mingi bakena ngo na yango toko bwaka ba fleur na mama na biso Mama Pasteur Adolphine Chika, oya zalaki molongani ya papa James Dimbielelo, oya uti kotika biso na mokolo masamdi 18 septembre 2021 na kangonga ya 14h na Kimbanseke. Ya solo ye aboyaki kokende na likambo tata Simon Kimbangu to azana nyongwa lingomba alobaki ngai fo na loba oyo ngai na mona kinde balobaka ete manata mona manato awa ituna tuna samu na vanza donc oyo toyoka kipeto mona ki ya mwana to kopesa na mokili ye mama zalaki courageuse atika ki ata mosala papa Simon Kimbangu mokolo moko te pe alobaki ete ngai na kokufa na nyongo te na koloba oyo nyonso ngai na mona ki pe amemaki na ba photo na liboso ya papa Mbenza pe papa Simon Kimbangu kiangani mokonzi ya lingomba le chef spirituel nde akenai kopesa ba photo asimi na bino tola na maimaleka ki na mokolo wana a travers bandeko na biso ya Ratelki Nkamba. Ba sanza oyo ya septembre octobre tsali ko kanisa mingi mayemaleka ka na 1921 pe na 51 tolobelaki makambo ya restauration papa Simon Kimbangu sikoa tozali ko kende na toye papa Simon Kimbangu na yango toza na mama moko awa aza mtu akala na kati na lingomba ayebani mingi me mingi toyebiyete tomonaka ye pardon kasi toyebaka te ye azali nani pwe likamboni na ye kovivre na kati na lingomba leo mama oyo aza mama ya njili ye azalaka ntango papa Simon Kimbangu atikaka biso kuna na Lubumbashi ye tango wana azalaka na 14 ans ye azali kasayen me tata don mobali na ye azalaki mokongo ya awa na mokibanda ye mutabalaka ye kuna na Lubumbashi nde ndenge ayaki koasiste na manso malekaka na liwa ya papa Simon Kimbangu vi na age akomi na yango amoni ete alingi okende na nyongo te na likambo oyo ye ali kovivre na liwa ya papa Simon Kimbangu. C'est vrai eke mingi si bayebi ye esi bayoka ye pe me oyo ezali eke neti ao na nkamba na ndenge public boye na makolo ya mardi ezali nde mbala ya yambo yango mama ayaki na fete ya le 12 septembre kasi posa na ye ezalaki mpe alobela likambo ya papa Simon Kimbangu na liwa na ye
na mardi oyo ezalaka na jeunesse yango tokosenga mama ana yaka na mama awa po ete biso na nkamba tomona ye pe ayebisa biso ba protocole bo conduire mama azali mama ya Njili kimbatseke ah papa misiple ayebi ye malamu aba chikama ana kingotolo ah yende azalaki témoin oculaire ndenge nini papa Simon Kimbangu babeneka kutale na prison ti akikotika biso yende azalaka na tango na ye azalaka na 14 ans ndenge na mama à 14 ans, on a des sur Bali déjà. Azal peine ma photo ana au témoignage à Batoyo bazalaka na bango kuna. Donc mingi mingi ba photo ya bandeko na biso ya Congo central donc ba Congo de ba photo nyoso na yemo ko expliquer yango. Mama to pesi onzela. Na kombo ya tata mwana mulimo santo. Ya liboso na zongi si matondo na matondo na ndenge papa apengi saki ngai pamba tena monaki batu mingi bazaliko ya kutu na bafoto oyo ndenge nini bosenga kinzoto bo kangisaki bafoto te ngana lobito kangisaki bafoto yeba ezali mwa mbula musika ti na mukolo na lelo batu mingi bazali kosenga yango ngana lupite tika na kende pa ya papa na yebisa ye na lakisa ye soko mtu asengi na pesa mtu asengi na pesa yango wana na yaki liboso pambate papa nde atambu saka mingi ba jeune tata Simon Kimbangu akufaki ndenge nini izalaki toyeba kite pamba te lera zalaki na prizo mtu moko azalaki kukuma kuna te na tango azalaki na prizo okoka kukende baninga bazalaki kubima batata mpadi batata nani oyo nyoso bazalaki kubima na prizo mkolo ya lindi po bata la misu na bango kasi ye azalaki kubima te na yango nde bafoto oyo na yake nango mpona kulakisa batu oyo basalaki musala wana papa Kimbanja mingi toyebi ye azalaki nani tata Sirveya ye azalaki mokonji ya basoda na Lubumbashi. Ye azalaki liboso ya basoda nyonso. Soda oyo azalaki liboso na ye ya Mundele. Na tango basoda bayoko yebisa lobi mbuta mtu azali lisusu te. Wana vendredi. Ler toyoki boye papa Nkazi Etienne ye azalaki kulutu ya tata Dimbelolo. Bongo tata Dimbelolo bayokani malamu tobengi sabato baya ndenge tozalaki na ndenge batu wana bayaki tozalaki na ba mouvement oyo ebengi serkina batu oyo ya bakongo banani banani tozalaki dinomble tango tozalaki kovanda elongo lere ayeko yoka boye bayebisi nde tozwaki papa Antoine via via na banani tovandi reunion na kati na reunion wana ezalaki ete tango soko ekoki bake ekokonda tolanda ba polisi tango tokolanda ba polisi wana bango
ndeto koyeba plasi bakonde yango wana tata Kulumbu Gaston tata Dimbelolo balobite tokolanda bongote malamu tokende kosenga o oh, bakokanga biso balobite ani bakangi biso toyibite tozimwasi abatu te tobomi mutu te na mboka bakomona mabete lokola tosengi nzoto ya papa bamona biso mabe ezate nde tango wana bango balobi tokende ava tokende papa Kimbanja apesaki biso nzela wana ale sikoyo azalaki kotindela biso soda oyo azalaki koteka na katini na bango lera za koteka na katini mwana na biso azalaki wana nani kumbuki papa papa via via nde azalaki kokende kuzwa makambo papa via via soko azui kuna na basoda wana aye pai na biso aye koyebisa ale biso pe bakamati makambo wana tosangisi toyeba ndenge nini azali susute papa via via azalaki muta wapi papa via via azalaki muto ya San Salvador donc angole azalaki na angole bango bakendaki na musala ya tayer kuna na Lubumbashi. Sikoyo papa via via Antoine yende azalaki kokende kozwa makambo na oyo uti na hopitali ayoko yebisa biso pe toyebisi baninga oyo tozale de nomble toyoki akufi ale sikoyo tokosala nini lere bayokani balobite tokokende kosenga nde papa Kulumbu Gaston papa Dimbelolo na papa via via Antoine oyo azalaki kotambola na kati na biso yepe ayeko kende mpo ayebisa ndenge nini lera komi kuna ayebisi alobi papa sikoyo tokosala boye yalobi te biso tokolanda basoda te biso tokende kosenga yango wana papa Dimbelolo na papa Antoine na papa Kulumbu Gaston ye bakamati nzela bakeyi lere bakeyi papa Kulumbu Gaston azwaki tango te pamba te ezalaki mukolo ya poso ezalaki mariage ya tata moko bilamba oyo azalaki kotonga ye muntu azalaki ifo baye kokotela ye na tongo tongo wana papa Antoine na papa Dimbelolo bakeyi pa ya papa Benjamin ye azali muntu ya bandundu papa Benjamin atali alobite ngai te tokende pa ya mundele docteur ya mundele lere bakomi kuna docteur ya mundele alobi ngai te tokende na prison bakamati nzela bakei na prison bakomi na prison tango bakomi na prison balobi awa te tobenga guverner ya Lubumbashi ye alobi te ngai te na prison bakamati lisusu batindi awa na Leportville ekumi na Leportville sikoyo ndenge nini alobi mwaye te bozela nde bazelaki batindi na Belgique Belgique akamati mikanda na bango oyo ya boloko batali balobi te motu soko bokangi ye bambula tango na ye ekoki malamu bokamata motu yango bozongisa na bandeko na ye bakunda esala eloko te bosala ndenge wana
nde batindaki samedi wana na ba 9h nde toyaki kozwa sango ya koloba ete papa azalile lisusu te bapesi biso nzela ale sikoyo lele bapesi biso nzela tozalaki na tango wana bazalaki kosala baserkeye na kati ya vile ndenge toza komona te ezali soko ndeko na bino akufi lelo lobi boluka ba nani bozwaye bokende kokonda yango esalamaki pe na biso ndenge wana sikoyo esalami po balobi te mbuta mundu tosala nani kesi na ye lelo tokosala te tozalaki na papa Musosa Ignace ye azala kosambela na katolika ye nde akendaki kokamata kosomba kesi wana po ete toya kokunda ye yango papa Musosa Ignace azalaki montando baye kopesa nzoto tozwi bakeye kosokola basilisi sikoyo mpona kokotisa ye na kati ya kesi basokoli tata papa pasteur papa Mampuya tata Mampuya azalaki muteke ye asombaki na kanisi batata boyebi chemise et tricot oyo bazalaki kobenga César nde atiaki ye na nzoto na ye ya papa bilamba oyo basombaki babulangeti wana nde babakisaki sikoyo tango ekoki mpona batombola batia na serkei papa Simon Kimbangu asimbi boye asimbi papa Mampuya lera asimbi boye balobi bozongisa ye kuna bozongisa ye azali akokufa te azali kokosa pamba te nzoto na ye elakisi lokola moto akufaki vendredi lelo samedi okomona nzoto na ye eza koningana kaka boye lokola muntu akufi na ye te azali na nzoto boye nde alekoyoba malamu bozongisa ye batala babengi badoktere baye kotala ye balobi te azali lisusu te lisu eza kotala nzoto eza kosimba bato azali nani na nsima lisu moko eza kotala o mosusu eza kotala te alobi basimbi ezali kokangama kasi aza kofongola lisu na ye ezali komona kaka ti lelo ezali kaka ya kofongwana pamba te ye ayaki kotala makambo ya likolo mpe ya na se ya mokili papa tango ye kokoka tozali na papa nde na tango wana baoyo balandaki misala wana tozalaki na Musosa Ignace ye azalaki na katolike ye nde asombaki kesi wana ezalaki kaka ye moko akende kosomba te kasi lukula ye azalaki na eglize ya katolike ye nde akokaki kosomba biso nyonso oyo aza na katolike te nani serkeye na ye akoka kosomba na katolike te malamu asala yo moko sala kasi ye azalaki na bana oyo bazalaki koyekola kosala bakiti balarmoire banini ye nde azalaki kosala na bakesi mpona
kukunda nde lerto silisi kukunda papa ayaka mwano kimingite tangu papa mfumwandongo auti kananga ayi akenda kipaya kamaradi na ye ye nde bayebanaki na ye ayebi na kukoma kuna akoyebi sangai makambo lere ake ikuna alobi na ye papa ngai denge oyebeli na kukakite po bakokanga ngai tala place tozali mosika kuna pe lere bakokanga ngai musala ikufi awana sana muntu te yango wana tokei nalakisa yo bato oyo basalaki musala wana lere papa ayi baye na ye aye kokuta ezalaki tango ya ba 15 boye atuninga papa ayi ye akoti papa akoti ye atikali na balabala atuni mama papa ezali ngana lobite papa ezali te papa ngana lobikota na ndako alobite na zako ya wana oyebaki ke papa jangenda wana papa jangenda ndi mama oyebaki mama oyebaki ke papa jangenda na yebaki yete pamba te ngai na tango wana na nazalaki na kisasa te nazalaki pe na mboka te yango wana papa tango aye ayebisinga ngana lobita ta autaki na na kananga ayi alubi bo kutana na ye kasi akumela te azako ya yalubia omoni lere tokendaki na kananga ye wana tokutaki nde ozako yeba ye te ngana lubia na lere wana nazalaki muke mingi na yango na yebaki te alubia nde tango muke papa dimbelolo ayi lere aye ataliye yo oye awa ovanda te oluka bakanga yo basala yo mabe pamba oyebi ye ndenge nini yalobia ngai nayebi yo nayebi pe ye baklasi na biso mosusu ebebaki mpo na likambo ya bamama na biso bazalaki kokende na nkamba yango wana klasi na biso ebebaki na yango ngai nayebi yo na ntango outaki na klasi oye kotala mwasi na yo wana azali mwana na ngai mwasi na yo wana mwana ya kulutu na ngai nde abotaki mwana wana toye kovanda papa atuni ngai mama yo osambelaka wapi ngai nalobi ngai nasambelaka na katolike tata asambelaka na mishoni alobi ngai pe nasambelaka na katolike kasi sikoyo nazali suna katolike te nakomi na kimbangese yo pe okomi kimbangese ale toseki wana esili papa aye koyebisa boye ngai na katolike lere wana naza na klasi lere nabimi na klasi naye kokutana na lingomba oyo bakangeli tata na tango alobi boye nde totikali to abandi koyebisa ngai mwa makambo oyo wana etalaki kaka ngai alobi boye yo pe okozalaki mbangisi na suka ya makambo tozalaki na ye azali ndenge wana ale baye kosolola na tata alobi sikoyo posa ya na bino ezali ndenge nini
papa lobite posa na biso ezalie yo olobi nazako lukaba mason ngai nazako solola na yo mason mutanka Etienne aza mason Sombo François azali mason bango miba mimisatu babandaki ko sala kasi lukula mai ezalaki musika pamba te pai wana ya cimetere bandako ezate tozalaki kokende kozwa mai biso mibale na mama mulai Therese lere tokeye kozwa mai kuna pai ya papa Pierre Pam na Pierre Pam nde tozalaki kokende kozwa mai eye kolanda mbula ezalaki konoka na konoka mikolo misatu konje ya papa esili nde bango balobi papa kende kaka lokola biso totikali tokosala na tango papa akufaki tozongi balobi mutu na mutu na ndako na ye moko te akokende o tovandelawa kasi mbutankazi alobaki boye alobi boye makambo ya mbuka soko toke simetere tozonge to sanganaka bango pe bakei na ndenge wana biso tozalaki nazalaki koteka tozalaki koteka ba babiloko ya kolia nani soko montoye akoti tokamati mukanda toti talu boyo kopesa talu wana ezali talu akopesa te ezali biloko tosomba kimpona vwandu kasi tosalaki bongo lere bako ya kosala enquete bakuta biso na likambo te nde tozabazalaki montoye bakomika mamukanda moko kaka lera msusu bayena mwasi na ye, lera msusu ye moko, ale, bakomi, mwa mukanda, batili ye, okufuta boy, oyo boy, nde, yango wana, na mona kete, lukula batu bazaliko yako senga yango, malamu na kumapaya papa, na lakisa ye, na yebisa ye, program, na batu oyo, basokola kiye, Bajeno ye. Donc, Limisa. Donc, problème ya maman ndenga uti kolobela yango. Pendenge to sala ki introduction. Et que bangonde bazalaka tango papa Simon Kimbangu atika kabiso na Lubumbashi. Na 1951 wana. Dans le 12 octobre, maman de Bazalaka, mobile naie wana zolo ba papa dimbelelo, na yaya naie papa nkazi Etienne, bangonde batongo mokimbanda, awa na OKV, bakenda kakuna na compte ya Onatra, dondenge mama lobeli yango, Bazalaka nde ba mason, mais à tout moment lokola babagi papa Simon Kimbangu. Ndenge mama lobili yango ete bazalaki na lisanga na bango oyo ba ressortissant ya ba province mususu bazo benga ngoni ni mama lisanga nini wana sakina serkina nde tango papa Simon Kimbangu ndenga tika kabiso ndenge wana baeko se retrouver batu nyoso wana ye azali kotanga kombo me posa ya mama ezali ete aza na bafoto na batu oyo bazalaka na tango wana 1950 tango papa Simon Kimbangu atikaka biso bafoto wana mingi bazokende kosenga ye yango po ete bameka kopiblie yango me mama abangi alobi te nakoki kopesa yango teke bopiblie ke sanke kolo likambo ayeba pe amona donc yango nde ayoko senga nzela epa ya papa Simon Kimbangu ngani soki bafoto wana bakoki kobimisa yango pwete eyebana pe
na batu. Oyo ayina yango donc ezali muke. Ya mingi nde etikali. Ezaboye. Yango nde na pisi siko nzela pa ya mama na botoli mikrote. To sepeli na mama ndenge animika na ba photo nyonso. Oyo ezali ngomba. La photo fouza na lingomba. Lingomba yemo kwa sala misala nae. Bongo mi bongo te. Pamba te yo kena batu mususu ba kiko biki lana bango. Uwe te he? Biso mongo tozo sala imprimeri ya munene ho. Uwe kena histoire haya awa. Biso mongo to sala ka. Pweza la ya lingomba. Mabeto malamu. Ok, réponse sur place de Pessia. Bon, maman, tu Pessia est là, comme ça, autant que ma photo, oye nango, photo yeb. Tu Pessia est là, maman. Papa Bamba, Emmanuel, ba abimene a prison, ayaki nandako. Ayeko yebisa, lobi mbutamutu, na lingi, na kende, na mona cimetière. Lokola na abimene na prison. Lera ye, ne awa lokola avandi boye mbota monte ye yo avandi ye papa Bamba Emmanuele ye oyo atelemi oyo avandi azali kosengela ye makamboyo ezali papa via via Antoine oyo tozalaki ko tinda pai ne pai mpona makambo yaliwa ya papa Simo Kimbangu na silisi bongo bongo mususu ozo. Oyo ezali ye moko ba nani papa Nkazi Etienne oyo papa Nkazi Etienne na mwasi na ye oyo papa Dimbelolo oyo mobali na yo mobali na ngai oyo papa Gaston Kulumbu Gaston na papa Via Via. Papa Kulumbu Gaston azalaki kaka mundimite na tangu amoni ete tangu nangaye kuki na zonga na koma na lingomba ye asali malongi na ye mukolo oyo bazali koyamba ye nde mukolo akufaki. Papa Kulumbu Gaston mbuka na ye Ngungu Kimbanda. Na tango tomone ki pona makambo ya Sergei yango papa Musosa Inyas ye azalaki montando ye nde andimaki kokende kosomba kesi pamba te azalaki katolika. Oyo azali papa pelika pai tozalaki kokende kozwa mai Pierre Pamo na mwasi na ye oyo azali pembeni na ye ezali Ndubukulu Anselme oyo azali pembeni na ye azali Mososa Inyas. Papa Ndubukulu azalaki moto wa wapi kasi? Nani? Papa Ndubukulu azalaki moto wa mboka. Mundibu, nalobaki Mundibu. Papa Ndubukulu azalaki Mundibu. Pe na tango bakendaki kozwa nzoto ya papa azali na grupe ya batu 15. Papa Ndubukulu azalaki. Merci mama. Awa yo lakisi kondima na yo. Ya kosalete ndenge papa ye moko alobi ete bato baza kosengo ba photo wana po ete ba publier. Yo pe na kondima na yo moni ete okoki kosalela yango te soki mokonzi abule apesi nzela te. Sikoyo ye moko pe mokonzi abule. Alors, bien que les gens ne soient pas là, il faut que les gens soient là.
kwa sama gana nga neti mama. Jangu mama, pafozuna likambu ya suka ya koloba, pona rakontu ya lilo mama. Latina, ya likambu ya papa Simo Kimbangu, ndengo porte témoignage, ya liwa ya papa Simo Kimbangu, na le 12 octobre 1951. Parfois, on est comme un souk à maman. Yakoloba. Merci, papa. Likambo yasuka ezalaki ya pasi. Papa alubaki na papa dimbelo loboye. Alubi yo oyelaki awa ndenge nini. Alubi na yaki awa mpo na yaya. Akota kina musala ya onatra ye azaliko kende kosala babalabala nyonso ya likolo tina Lubumbashi sikoyo nakati ya mboka bamoni ete malamo kende kuluka ye lukula balakisi place azali boya na ye kasi lere papa ayaki papa fumwalongo Lera ye alobi balobi nini alobi ya toko kende na toki tata na kumi kusiki papa alobi ye abota o kokende kasi moto wa kokende liboso ya yana yo musala batinde laki yo esili la musala batindaki yo esili tango ekokuka ye akokende na bana ya yo bakozonga na le Portville yo okotikala awa esalama kabongo papa dimbelolo azalaki kosala musala ya bakaro oyo tango azali kosala musala oyo Mondele alingaki banda kunyonso lukula yo lingi kuzonga na le Portville ifo kusilisa musala na ngai ye alobi naza kukende na makambo ebele alobi te ifo musala wana isila nde bisoto yaka na papa kulutu kazi Etienne nde tuzongaki na ye na bana Yesi koyo amoni ete ifo otikala awa kompanie na ngai soko ekufi bongo kende yepe aboyi lere to ye tozalaki awa lere papa ayaki kosolola mpona kozwa nzoto kozwa batu mpo bakende kozwa nzoto na Lubumbashi Sikoyo asali nini. Biso tozalaki awa. Tangu tozalaki awa, tovandi. Ba ayete. Sikoyo bazako zela ye, aya mpoto kende na ngungu kimbanda. Sikoyo lere ye aye, tokumaki awa. Lere tovandi awa, tovandi ayete, ba ayete. Nde kokende tokeye neti lelo lobi kuna baye kuluka biso awa ale bangu bakeyi pamba te ayaki na butu makasi nde basambeli babongami bakeyi nde platina do esika wana nde papa tikalaka kuna tango nzoto ya papa bakende kozwa ya mundi azalaki kuna te akendaki te moto akendaki kaka papa ndubukulu anselme aba wana biso tolongwe awa tokeye na ngungu kimbanda oke kofana na butu wana batikali kokoma pe bakendaki kaka na butu wana merci mama na banda tosilisi na biso ou accomplir des devoirs na yo bando yaki na le 12 septembre au fandi au rubite li kambongo fona lubango kaka bajeloi oui. Koyo
yoka ba histoire boy esengote esengote mamo yo makas na kati na lingomba ce qui totali na 1980 na kotia ba voile oyo eza comme plafond na likolo nda kwa nzamba wa bangonde bazala ki makasi butu butu wana eza boy mama yango commentaire mingi rate mama okoki kofanda nayo na kombo na permission ya papa kaka bakusenga yo photo nyoso ndingi tika likola ndingo lobela ki yango soko zongi okangisi yango nyoso oyo kotika kuna maboko ya papa Lemwana inget tango kuti kisanyo sana maboko ya papa wo ba oui kozonga na bino bande ko balandi biso moko to landi témoignage kitoko oyo mama na biso atikali kotike la biso kotika la de génération à génération ezali exemple moko à suivre ya solo ndenge na lobi susu to bois ki ba fleur mama na biso to kotika biso mais atiki biso ka na nzoto mais toza na ye parce que témoignage o ya tiki etikali libea na libela na yango wana ezali eloko moko oyo bay oyo tango nyonso baza na makambu esengeli to lobaka po ete biso bato bayindo pe to bongisa histoire o ezali ete ekosunga biso pe ba generation o ezali koya to ezite te papa ye moko to yoki na maloba papa to kende soko moni okokende nkamba kende nkamba biloko za nango bimisa po esala histoire ekokota peut-être na musée po na kosala histoire ya ya moto moindo na yango tokopesa ba condoléances na papa na biso papa Nkazi Etienne pe na mama Lydia Nkodia tozali susu na papa Jordan pe ba koko nyonso to famille mobimba ya mama na biso wa utikotika biso boluka liboso bokonzi bwa likolo manso makopesa mela bino nakolo bolingana makasi elonga ezali nzambe akosalisa bino ngai nakei oluka liboso okonji bwa likolo mansoma kopesa mela bino nakolo bolingana makasi elonga ezali nzambe akosalisa bino ngai nakei botikala malamu nde tomonani na mbala nsima merci et au revoir.